Na kombo tata mona peli mosanto soki ozali to ozalaki un espoir que na centenaire ya église kimbangiste bakimbangiste bakosangana landa video tina suka tokosala analyse moko awa pamba te biso tolobaka vérité polele sans tricage ndenge boyebeli soki ozalaki na elikia to ozali na elikia ki avant centenaire bakimbangiste bakosangana ndenge bato bazotya espoir landa video oyo tina suka tokosala mwa ba analyse moke awa pona tomeka kufungola bino mitu bo comprendre nini penza oyo eza kusalama awa ezali babino Jomak na Kimbangu 21 soki nano s'abona te po awa naza direct na Facebook mais kuna na Kimbangu 21 na kati ya YouTube tochaka ba video ba message ya papa de ngenda ba analyse ba musique kimbangiste ba kutu kalamingi te na kocha album bana ya GTK kabinda ba hotel kosala ba imba demo kitoko na ndira na 5 clip wana donc na ko misanga partir peut-être lobby beaucoup na en tout cas eza ma basali misala moko bien le CPL nango bo landa yango et puis bo partager yango ndenge za kaka na kanisi pai kimbangi senyo sazali to pai mutu nyo sazali azomona ayebike e lingomba ya papa simo kimbango ezali yako panzana donc okabwana kolo bango ko panzana donc ba misusu bazana gauche ba misusu bazana droite même quand on a kata nkamba na bato ya 3 egala kuna pe bokabwana ezali peut-être mingi bozo katsaka ke ko kabwana ngo ezaka tango mususu na 26 ezaka de côté te bokabwani oyo ezali esika nyonso donc tozwi yango na bandeko ya 3 egala 1 kuna bazana ba version ya kalemba 12 neti na Angola kuna ba église eza mibale ozwi na ba Europe partout okomona ke bato baza ba groupe donc tant tozoloba ke lingomba eza kokabwana botala kaka 26 egala 1 te na 3 egala 1 malgré mingi tolinga bana bakombo wana te mais réalité eza ya mwana tango zoka ke bakimbangisi baza kokabwana botala kaka 3 te na 26 te soko koti na 3 oko comprendre ke baza na ba groupe soko poke na 26 omona ba idéologie pe eza ndenge moko te donc toza na suka na désordre donc epai ya muto yaza vraiment mondimi to ala na mayele ya bonzambe foza na obanga parce que papa simo kimbangu abandi musala le 6 avril 1921 le 6 avril 2021 100 ans yemba nzembo mungi atika kisalo kuna nkamba ozomona yokane ezomsa Pasi za mengalu zezo uzoka nzembo wana bandela musala papa simo kimbangu mungi atika kisa pasi za mengalu zezo do pasi na ngabo yebi yango to yebi pasi ya papa simo kimbangu metala makamto sala to yebi pasi ya papa simo kimbangu metala désordre tala désordre siko yo mituna na une semaine balobi ale boya kosangana eloko nongo bosana bato mosusu babosanaka eza nini parce que makambo oyo mabe esalami tellement ebele yango ekomi kosala kobanga na bato mosusu parce que mabe pene esalami ebele mabe esalami ebele ya kosangana te donc bato mosusu bazoyeba te bakotala bato mosusu na bilongi nini ekomi kaka bon eza lokola ndenge motu moko mokolo asali likambo moko boye ya soni sikoyo azobanga kobima libanda aza na kati bazobeta porte koko fungola aza mona na kati me azobanga ake na chambre mabe ake na salon mabe po baye kokuta ye makambo babandeki kowangana baye kokuta ye kuna na kati yango position bato baza nango lelo mabe esalami tellement makasi solution ezalaka ki mona moto afanda place aza parce que moi, tout le temps, donc makambo et ça la tellement ya mabe. Mais
na mo penser musu tokotala tokocomprendre ke Nzambe azopesa biso basigne mais biso moko tozokoignore basigne wana. Nauti kolanda lelo l'information bascientiste basala étude balobi maladi oyo ya coronavirus même vaccin wana bazwi vaccin wana ekozalaka un impact ka bondire 9 mois kaka soki même babeti yo vaccin wana 9 mois kaka mpe ozala mosu makasi te parce que corona wana ebanda komataka à niveau so totali en Allemagne surtout en Europe tomona ke situation kuna eza pe bien te en Amérique vaccin wana ki baza ko pesa bato mais même pas katikati ya population muna ne comité donc soki osala kolanda bien na aloba soki osala likambo moko boye to ozalaka kosala likambo moko boye corona eye otie likambo ngo akote olobi ok tozela corona eleka neti sikoyo ozo vivre neti vi na ona brillant raisonner malamu parce que pas mindele biso ba mindele ne ba s'adaptaka ba mona musika biso mona musika te soki ozalaki peu importe likambo wana n'importe quel likambo business makambo nyonso mosala makambo nyonso ozala kosala mo omoni mona kolobi bon nazela kaka tango corona koleka tango likambo ekoleka bon tokozonga na normal to tokozonga esika totikelaki raisonner malamu parce que makambo mingi ekozonga ndenge ezalaki liboso te donc ezali oyo ezali mode ya sika tokovivre puis tobanda ozinda kaka mode ya sika oyo tokovivre nango et puis futur eza clair te yeba futur eza clair te donc bato bakokuma na ba difficulté moko incroyable isika oyo ezalaka ke ndeko moko boye par exemple neti bato balobaka na poto azala mokanda te asengi ndeko na ye moko boye apesa ye mokanda asalela na biloko nyonso ani kosila okoko voyager kote moko boye osali système moko boye nyonso donc baporte bato okangama malembe ekokoma pena ke nombre moko pene ya mingi ya bandeko bana poto moyo sala même na mokanda moto eza te moyo sala même na nini eza te donc makambo ekokoma pena donc ndenge moko ya malamu te neti biso awa na San Francisco eza ville moko ya technologie donc ba ingénieur mingi basala kuna bazouta ba Inde baosisa ba ingénieur basala na ba Inde na bamboka ebele bayaka kuna na kati ya San Francisco mpona kotravaille eza ville moko pene ya technologie donc bato bayaka kuna kosala et puis yango ezaka cher mon appartement moko peut-être ya chambre moko bien 2 chambres rose on a ba $6,000 $6,000 moto omona aza na mosala bien bavandaka na système akosangisa appartement ya 2 chambres ekokende na ba $6,000 espace moko mpe moke banda makambo ya corona oyo San Francisco ekomi vide bato wana nyonso bazongisongi na bamboka na bango bakompagnie bandaki koloue baplace bamoni non moyen oyo eza soute do moto na moto asala na ndako na ye bapesi yo ordinateur okoki kosala na ndako na yo epuis bakomomona tomoni ke mosala mo ndenge ezosalama nango kaka ndenge ezalaki liboso tobi bon ole toloue building moko tofuta par exemple $40,000 par mois Olé, il refouta, par exemple, mon Benagi, il refouta $40,000 par mois. Tu vas préférer la vie, madame, pour vendre immeuble là-bas au loin, en les sous-soutés, pour ça, là, banda. Donc, tu vas aller dans le business, na bango, à tes moi, ba sandwich, azana, ba taxman, banin, tout ça. Donc, ville les asous na batouté, misa les koufi. Et, ekokende pena, tant moi moulaye. Donc, maman mou belé. Maman mou belé.
eza kobongwana na vitesse moko kosakana te. Donc biso tozomona lokola toza bien, mais makambo eza malamu te. Quand ça balobi ke coronavirus même vaccin wana balobi même vaccin wana 9 mois kaka après ils annoncent ma casté. Mais tomoni bande kona biso yankamba balingi na bango te tosisa makambo balingi te. Ozoba po bazokende na ba télévision bazokende pour accentuer haine. Est-ce que vous avez pas misé aussi la tête? Dans le bas, on a une mission mohoboya. Dans le bas, on a une mission mohoboya. Bon, mon attend au coma parce que Moutou a la maille là, on comprendre. Miser aussi la tête. Miser aussi la tête. Donc, miser et ça échec. Et aussi la tête. Dans le bas, on a une mission mohoboya ou kaka. C'est que nous sommes loin. Dans le bas qui t'a mais comment on voit que comme na suka côté moko boy on blage ali ba ça ce libanda ba ça libanda pour na photo na libanda ba cheba ni tout ça mais na kati ba moment na kati babiki mise ekosilate mais butala mbongo oyo ekoti wana mise na kesoke banda depuis ce qui na ba ce qui 2013 ce qui 2013 boy. Église monene ba million ezoko kota ndako ande mwana plus de 5 ans ici la raté na wana la vérité misé et aussi la té ba ko cha peinture libanda pour na photo parce que bon que là on a système wana mais bon mona ba tu ba ko zala pe pour ezara technologie à l'élo moyen pour freda mazate tout le monde a vidéo aux ala ba tu filmer na pembeni misé aussi la té et puis énergie oyo ba tu bazala mo sikoyo eza pour na le 6 avril tant le 6 avril le boleka ba tu cha donc ba ko kitsa siko pema allez tout comme la chose normale donc ko zo sous tant pena molai c'est le deuxième projet et vous allez projet il n'est pas au bandakan wana ndako moko misé aussi la té wana vérité à wana misé et aussi la té donc ba bon ça sika moko boye ba chi moi ba bloko mbang ba pakuli bien aller côté am sou ba bloquer am donc misé aussi la té ndenge loko ezalaka ke bo silisi ndetango yo ba ça on nettoyer ba ça fait l'homme souté pour nettoyage kaka misé aussi la té okutuna pour nani tozo mona lokola toza bien mais toza bien te batu balingi bokabwa batu balingi koti koyina bamakambo ya mabe na kati misé aussi la té. Donc, toujours que ça papa simo kimbango soni. Dans la nani na nani mongo boya balobi ba ko la conférence. Bolanda bien ba ndeko ya 3 égale à 1. Na yoki papa de la ville wana pesi communiquer. Je crois partir il y a peut-être dans 2 jours ou 3 jours sur ma bourse santé na fonata la on se bien. Ba senga na ba professeur professeur à l'université, na théologien wana, okende kosala ba conférence pour na expliquer bon nzambe ya papa Simo Kimbangu na université. Na Inikine, na université Simo Kimbangu, okende kuna ko expliquer bon nzambe ya papa Simo Kimbangu. Na félicitations. Donc, batu ya mayele. Pour nous expliquer, Bunzambe, il y a papa Simo Kimbangu.
Mais l'enfant, il a dit, oh, il faut te rappeler bateau. Parce que pas il non, papa Simon Kimbang existera sous thé. C'est papa Simon Kimbang qui a gagné. Yaraye. Faut pas que ça mon souka. Donc, bah, universitaire, wana. Dans le bas, on liboso. Donc, faut pas si ça na souka. Parce que mingi bazara so papa Simon Kimbang. Batuminga toi bazora problème de moi. Donc, faut pas si ça rapena. Bah, universitaire, on t'a l'église liboso. Faut abandonner à expliquer. Bonzambe, il y a papa Simon Kimbang qui a gagné. Parce qu'il y a yemoko. Donc, faut pas si ça. Papa Simon Kimbang qui a gagné molimo centre. Donc, universitaire, faut balo babongo. Parce que na yebike, bato batamayele, bazara problème. À un moment que, et ça la sens té, soka ke na mobongo. Mais, faut pas que, na église, bazo jouer politique, bazo sala, bazo le blanc mobongo. Quand on Nzambe, papa Simon Kimbang qui a gagné ma photo, baché partout. Donc, tant que vous avez université, il faut penser tant que tout le monde a une vidéo. Tout le monde a qui va expliquer ne bon Nzambe, il y a papa Simon Kimbang qui a gagné. Parce que ça a gagné. Donc, bon, rappelez pas moi. Tant que vous avez une vidéo, vous avez 3 conférences et tout ça. Vous avez une vidéo. Tout le monde a expliqué pendant mon nene à papa Simon Kimbang qui a gagné molimo centre Nzambe. Dans l'université, on a expliqué ça. Mon papa Simon Kimbang denga yaki bo et tout ça. Le temps on global papa Simon Kimbang qui a gagné tanga yaki na tout à liboso. Donc denga zala ki liboso tout ça. Et ba sauter ba papa misa tout donc ba expliquer pendant denga pendant ba lobele la kamo tant ba zo micro na kamba tout na centre d'accueil. Pour les araïmos. Les araïmos. Donc, on a des gens qui moi demandent de Seigneur, comme ça, pour politique et l'équipe. Ça, politique mini. Tout si papa Simon Kimbang, il y a les Bouddha, tout si piguier. Tout si papa Missa, tout le bâté. Tout si piguier bango. Tout choli bango, allez, tout si piguier bango. C'est papa Simon Kimbang qui a gagné. Bon Nzambe à papa Simon Kimbang qui a gagné. Et comme on a ma classe, ceux qui a l'accès au livre qu'on a eu. Est-ce que nous avons une sonité? Donc, nous avons loba. Nzambe, que nous continuons à loba na matena bande qu'on a eu. Na cadre à l'ingomba, l'ingombe, l'obime, pas ça, makila mon pas bande goti. Pas ça, bande. Naki mo mutu mutu ba ba cousin. Naki mo mutu mutu ba ba cousin. Yo ne mozawana. Na bino batu ko sepa na bokaba na o cha commentaire na se wana. O cha commentaire. Mais voilà politique mo ozana cousin na mo za mutu 26 aza bien moi député ou bien aza moi business mo za mona moi mbo. Bien aza na poto. Yo za na 3 mais bo so la bien. Eh, bah ça une opération. Allez, vous avez ça, je vais vous bâtir les lieux. Eh, quand Mikolo, là, Misso, Ningana, Mikolo. Abi, à quel moment le docteur, vous n'avez pas Misso, Ningana, Mikolo. On a Mikolo, ma toi, il m'a été. Vous avez vendu, là, la boutique sur l'autre, dans ma vie, la main, t'as moi, c'est Yaki, boy, tout ça. Oh, si qu'on est. Oh non, on a un transport, on a qui n'est pas mal sur la main. Ah, ok, Yaki, million bon. Donc, vous serez bien. Malgré vos à côté différents. Bah, on peut voir ce qui fait qu'il y a le vous s'engager ensemble. Mais pour la ninité, papa Simon Kimbang, bon, il y a un Nzambe s'engager battre. Et bon, papa Zako. Et bon, papa Mbenda. Et bon, maman Kwakiak. Donc, à ça, ennemi, n'a pas de konaye. So, à l'outil Kamba a doublé mon côté, a doublé. Donc, ma tête est dans mon lien. Qu'est-ce qu'il m'émite? Allez, vous embêtez ma boue. Vous embêtez ma boue. Beaucoup de peine à vie, vous embêtez. Hé, ingeta, tolongi, Sony. Sony. Et ça, Sony. Donc, Sony n'a pas de mots dans sa grenade. Vrai chef spirituel, oh, il y a 3 égales à 1. Ils n'ont pas ça, il y a des vrais chefs spirituels. Bah, pour Bazan Zinga wana,
alors soki bazokotinda bango bamakambo bakokenda ba RTNC bambongo ya ntintsani yango nde ekenda kocorrompre baplace wana nyonso yo mpe moto ya 3 egala obeti liputa ya 3 egala ozokanga omibengi mpe moto ya mayele mpona nini oza koaccentue haine mais soki bolobi ke bon papa simoki bankiangani aza nzambe ayokanaka na bate mpo bato bayakaka mpa na ye bon tondimi totie kuna pembeni ebongo mpo azako azokima nini soki akei na mokoto wana parceke na gombe akola kuna ti azokima nini papa aligene azokima nini bakola esika moko ti baza bandeko ndenge yo ndeko na yo obengaka yo mingi kutu babengaka meme na biso to bandeko te tolakaka na koreki tolaka bien azwi telefone joma neni ozotolenga yo ozobetanga matolo mais oza na 3 egala 1 ozobetanga matolo ntango soki ale mwa tshweke pouf ozwi ozomona donc yo ozondima otole bandeko ya 26 mais sikoyo kuna ozobeta maboko mpo ndenge papa Arigen na papa Arma balobanaka te baza babinemi yo ozobeta maboko bonzambe yango wana eza somi parce que soki olobi ke na lingomba mwa ete na lingomba olobi ke mwa ete ibongo na kifami bolobi nzambe papa simoki mbankianga azalaka nzambe ye azalaka na fami te bon bolobi bi azalaka na fami te bongo papa mbenza bon malgré yesu ko botie nkolo yesu ebongo papa zako mokonso tuna botuna papa zako te okimaka nini na mokoto okimaka papa José nini okimaka nini atambolaka na bamilitaire te batambolaka na banini te bazalaka boyeka bakimaka nini otuna ozomona ntango sikoyo oleka na mikro baoteya toza na bolingo toyokana toza na bolingo sikoyo bolingo yango toyebi te bolingo yango eza ezopona bilongi to bolingo yango eza ya ndeni lokola toza kaka na bamentalité oyo papa Nyangena alobaki ya bozela soki nga na kufi comme ça bosala ndenge bolingi kasi bokomona pasi makambo ya korona yango ya edestabilize makambo nyonso oyo bozokanisa ke c'est temporaire tokozonga ndenge tozalaki ozela moke ata quelque mois lisusu tokozonga nde tozalaki te parce que oyo tozosala ezolakisa ke oninga tobanda ozinda kaka tobanda ozindaka kaka ozomona otya commentaire kuna ozokofinga batatu agana kofinga babandisi oyo papa po kuna nangola papa Paul boye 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 aza mwana papa te balongoli bazwi makambo nyonso ya kala wana oyo ya kala bazongisi nyonso bazongisi ozomona testament lokuta boye na mwana botie apo atindelaki ngai batestament wana mibale moko oyo balobi ke soi-disant yango original na oyo nyonso différent ozomona mutu ya mayela kotala koloba soki pena mutu fo aboya pena makambo ya kosangana fo ezala papa Paul aza na rien à koenvier na ndenge ya nzoto boye nesi na nkamba ndenge wana azwa nini tozoloba na bonzoto botala makambo ezosalama kuna na mbola ana eloko akoenvie te papa Arma azosengana ndeko na ye bayokana ana eloko akoenvie te na bonzoto boye aza eloko akoenvie te papa Arma bokaki alobaki awa bapropose soki 8 millions mpona makambo ya kotonga ekole de musique wana soki na nzoto boye ana eloko ya koenvie te na bandako ya niveau moko na batonga kuna na nkamba wana batieloko mayebo mise mpe ezosila te akoenvie ni mpona mise yango moto ezobeta bango mise esili te ata mise esili d'abord kutu babiloko oyo ezalaki batiaka na mise boza nango vraimen te babiloko mingi eza pa papa Charles biloko mingi eza pa ya bafamille ya papa Simoki Mbangu botiaki na kati bokei kofabrike babiloko na bino ya lokuta botie na kati kuna ya le mise
Pas le enviété. Pas le enviété. Parce que na bonzo to boye, bazana ngo ba le enviété. Mais bazana souci ya milimo ya bana papa simo kimba. Toi na souci ya lobby. Ya bana bazo luka toujours boyoka. Et ça kaka ke papa na bande ko na yeba solo la. Alors baba bango ki bon to solo li bana lelo to solo li mais bino bo lo baka pété to ni muta lo baka pété. Voilà biso to koyoka. Ce qui siko bango ba bola biso ba no lo baka voilà ce to bi OK. Donc siko bino to na problème. Mais puis bango chance. Après ça bango chance. Politique na politique. Allez, likolo ya kibozo bala biso moko tala ndenge makambo salama. Yo pena mondini oya temi na papa simo kimbangu na papa misato basaleli yo libondeli po kende kobunda yo pokei namona ki yango na ndeko na biso papa tobandi atiaki wana nga mpe na sina tia yango na documentaire wa chargé d'émission na olukana zomi sango su na WhatsApp comme ça bo partager bokomona ntango babimisi papa Paul allez bazwi ba musicien na banom kimbangisi batondisi na motuka batie bango na avion bayeti na Angola na Luanda bayeti na Luanda bazobeta musique babengi yango Bagdad ntango baye wana baya kokota bakutaka 11 personnes bamama ndumba bakutaka wana babeta bango bazaka mpe makasi te bango suba misusu ata mwa pompage oyo basalaka te bazaka mpe makasi te mais bali ko tumula bato bali ko loba bazaka mpe makasi te bolingi violence na makasi mpe te ozomona baza mikuwa bapanzi mwa kingo sokalaki moninga lelo akangi kole kingo evandi omona moto akangi kole botata kole monene okokotisa meme liboko omoni longo akanga lati shimita monene alakangi kole ta liboko okokotisa meme liboko ka mutu moke bo azotumula azofinga ya papa pali ya papa amayo otalaka moko mutu talaka mutu moke azofinga oyo kaka mbata mona mopanzi abetinga jibende te papa jikofi oyo esa jibende te jikofi ozomona mais bango nde balukaka violence oyo kakosimbieka kuti bongo nyonso tosimbieka na mokebo wake kuna baye wana biso toye kobotela paroisse babeta bango bakei bolingi kobomba bato violence makambo mabe nayoka bandeko na bango oyo baza na bango na 3 égale 1 papa teka paster tata wana paster nasolola na ye ngai ngama bapreuve nabenga tata wana nasololi na ye tata nayebisinga bipapa makambo koyoka eza pasi siko tata wana na ngola na kalemba doje bazotonga mpe na ndenge na bango tata nayebisinga makambo koyoka papa mawa lingombe baby nini kaka papa nana audio wana na registre kiam nini kaka papa papa tangu tokomi kaka boye tosala na protocole nanga namona kuna ale babengi ngai nzoka nde Dani garçon ya munene wana o bazaka representant liboso garçon mwana wana ya gaillard wana akei kuna ke kofunda o bango nde boye tout ça atie ba polémique siko bata SPC bakenda bake babenga tata wana bamenasa tata wana babiale to bazo lukona conteneur kuna lukola anere la kuna na ba peine batinyos tata wana bamenasa ye protocole na ye beta ye tata wana bima na nkamba tata na mwasi na ye akufa papa teka tango papa na zongi na ngola boye mwasi leka mwasi na yo lisolo wana pika crise tension mata akufa tata wana mwasi na ye akufa bongo sambo wana pesa ki panique pour akufi zoka wana bazanga moko na 3 égale à 1 kuna nini mosolo leo mwana na munene aza nini kuna anakoya wana kale akosikosi bandimi pesi bamongo ale azwi bato ba tracteur akoti basima biloko ebele bado akikuna mbango akifuka mbona papa mutu atata wana kuna zazo tumisa ngai boye tusali babi ok mbala moko tata batu babengana bango batakalemba doge
pour na bomona politique o eza lelo bakenda pe nkamba ti lelo bakoma kokende nkamba ozoma bakenda nkamba me na mopanzi mosusu baza na ngola ngona basambela de côté balingana te wana kaka côté ya 3 égale butala désordre et bon ndenge ni nzambe akusepela makambo to sala ozoma apo okena inikini po kende ko expliquer nini yango na bi bo expliquer bo bakisa bo expliquer munene ya papa Simon Kimbangu kianga ni nzambe molimo santo fo même mangoti na suka ndengwana soki tata moko ya professeur azo sukela kaka na papa Simon Kimbangu fo bo zoye problème fo ke libanda lingomba fo bo lakisa munene ya papa Simon Kimbangu kianga ni molimo santo nzambe fo bo lakisa munene wa kola bolingi ko kabonate boza na version na bino ya sika ya papa Simon Kimbangu. Mais ils ont sonné. Papa dit qu'il a été en plein air. C'est la politique, il a été en plein air. Alors, il y a un bâtiment sur le bien. Aux accords, on a 3 égales. Aux opéta ma boque, on a ma cambo, il y a ma béco, ils ont détruit ma famille. Tout à calme, résolution à Kambanagnos. Après, on compte un avion. Au bout de ma puta, il y a un avion pour aller. Il y a un pays pour aller. Centenaire et centenaire. Tant qu'on zonga, on a un coronavirus. Tant sous banyongo wana oyo defeli o lexi carte o somi bien na nyongo tant o zongo okuta ba confirmer zo continuer okuta yo continuer ba confirmer yo continuer bon mezate o même ma nkamba okena balabala do sopa partout to bois kama nkamba place nyos rien parce que auto zo sala eza malamti auto sala eza malamti ndito comme na place ya rolobake au chaque espoir que l'ingomba peut-être dans la centenaire mais ngata na tali ba blo wanso na bi na ba na mo soir et ça la volonté sou ya batute ni papa Simon Kimbangu kiangani ni papa Zako donc et dans la volonté na susciter que netike ce qui est a décidé de ça non yé moko papa Simon Kimbangu ali puta yé mta ko betel bon na mais ça so ki ngonga na ko kinda ko sisamo. Mais pour la biso bona ki bo mutu boy, c'est difficile. Vous avez parce que ma bé ça mingi. Donc yo mon di mesiko zali. Raisonner dans le oh mesiko yo et là on ina ko sala na mokili. Là osala. Là osala nzambe. Donc o kala papa ndenge dans le baki bolingo mi beko mi sala. Zala na bolingo na bande ko na yo. So zala mutu moko na générique mona chaki wana papa lobia. Yo kimbangiste papa binazo kamwa mingi ke kimbangiste na kimbangiste ba loba na kate papa lobia lelo lokwa to komona suka mbula soko yebi ozana mundeko na yo obo yo kana kate kimbangiste lukanzela papa lobi soki azana ye un non kimbangiste yo yebi kozana problème na ye kende le sa na problème na en tout cas banda lelo manini so soit ligne na été tikaye mais ozoka na bandela susu papa lobi boy papa de ngenda alobi boy na za vidéo wana o soki ozana problème na nde muninga na yo mutuka kanon kimbangiste kene mona ye loba banda lelo nga za problème na yo te limisanga papa lui soki yo yebi kozana problème na yo lobi bon soki ya boyi tikaye mais papa lui mais soki kimbangiste ndikono kimbangiste lukanzela papa insistait Luka Kanzela. Nenge papa regen boy fa Lukanzela ya kozala malamu na papa Arma. Papa Zako fa Lukanzela nenga za 0 mètre na centre na kay fa Lukanzela ya komona papa José fa Luka Kanzela eza obligation fa Lukanzela. Parce que papa zo kama yo kimbangisa c'est ennemi. Mais on dit que c'est mon qui l'a mondé. Papa le bon Lukanzela. Donc, yo na kondimana yo, sala oya yo, parce que mikole zoko kende. Mikole telemite, mikole zoko kende. Na kondimana yo, mikole zoko kende. Bato yo beba na bangwana parce que banga bata 3. Bata bata 3. Alors, nan wana. Oh, alors bien les cas. Nga même la nga bata 3 wana te. Donc, vous en a un wana belé.
Ozo kamate ya mwana soko keko sa likambo bu ezo sa so ndenge nini. Yozo kene kambo mu nga keke expliquer ba basi mo banki nga. Nga makamna nga na mwana ngo sa mobulu. Mais loko zo freiner yo ezali oyo kaka yo zaka na kata vie na yo tonisi mikumba. Tala mikumba. Eza kwa ba sako tonisi mikumba. Ba ena ba topona makambo église. Ata aucun kamba. Ata oyo olala na likolo ya cercle ya papa Simon Kimbangu. Rien eloko mokote. Yango bozo mona likambo ya misebo. Ata bogangi ndenge nini. Eba na benda na kakaka. Eba no benda na kakaka. Soki pe kosala 50 ans. Bon mona ata après 50 ans botala de karo mo kotika la wana fo ba chakao. Bino mona ka esili bien te. Aba ba kuna mtale kate. Siko bo contrôler ba tene ba tous mala ba cellulaire. Et puis ben yope soko moni place wana filmango. Parce que ma be fo ko dénoncer. Nenga bozo kende wana bozo ba poto bozo kende kuna. Bo filmer. Filmer. Nkoka. O filmer kaka, bo filmer ale. Oye na mo tinde li jomak. Bien o tinde na WhatsApp. E ko panza to jongo kaka. Kende ko luka place ici la te wana. Ozana mutu azana nkamba. Lo bana bon, kwa ndalibanda na te ba photo wana yo kende mpanzo na filmer pe na tinde la vidéo wana. Et puis beta bo filmer ka buti ya bo filmer ya tout droit boy tourner téléphone la lista chabo. Comme si ezala munene zo mwana munene. Tanto chaba YouTube moni ezu kare wala nyos. Yo tu telebisa boye ko filma bombe simba penate. Lali sa moni ngana lali si camera. Dawa ilali yango moni tango yo talo moni ki tonda. Mais soko telemisi tango zo kota boye donc mo mulai boye ezala bien te. Filmer. Comme ça vous là ça matu, ba ko mona ki ma sollicité. Et zo mona ki toko voilà, mais silité. Mais les robes déjà se côté na carte. Tant que tu vas visiter, tu sais que tu vas avoir politicien. Aza politicien, un vrai politicien quoi, à qui d'un côté va troisième belé. Vous voyez, parce que là on va tout ça, mais si ça y a ça là-bas, donc ça, tu sais que Aza n'est qu'un politicien. Tant que ne soit moni ba danger là, il comme affecté ba mo wale. Au sopana. Ya moni Kabila joa makina makambwana. Lelo ekutaye Kabila. Et tu sais que il peut peut-être ne ko na Facebook na tamso ko kutana lelo mo ngaboy. Ngonga ya mopo doit fixer na masolo na yo kanga pena misu joa ba papa. Bon na roba te joa ba papa. Bunda poa lingomba ezala moko. Zomona. Peut-être que vous avez la capacité na yote mais l'accent bon quoi appuyer te. Et lo ga mute malam na wolo bale ya mwana. Kwa appuyer te bango ba bengi ba kia yosu ba militaire au pesi. Ndenge Kabila banda ko sala. Soko kokoka na yo ko sala likambo te. Alors zonga sima. Soki esika ba cheba militaire. Oyoki sangwana le olongoli ba militaire wa. Olongoli ba militaire kokota ngote. Parce que Nzambe ya yebi ndenga aussi sango kokota ngote. Mabe Kabila salaki so ba ke ba fulu na ba yeba tandi ba militaire wana ebele. Akoti makamba. Akoki ko sisa ngote makoti ya bakena ngambo moko. Donc ce que ça politicien ou dans na place moko poste moko za influence. Soko kokoka koluka ko sangisa te donc bima pena donc bima pour ça na musika. Soki to ya ko chama ko makila. Zomwana. Donc ba ko pa libanda ba pa ko peinture, ba che couleur wana na musika ale ba mine de peli ale photo tcheke. Alors moi na raté kita ba photo le ko tonde belé. To lo ba ki ba suki yeah, t'as la misée. T'es ici la tête. Ici loko kitoko o souci na biso ezalaki to ezali ki ici la po eza fierté na biso. Mais likolo ya ba makambo toza nango ba mikumba ici la tête. Biloko na biso moko to somi na mbongo na biso ko soki ezo bebe za passe. Mais mbala mususu tala mususu ba biloko mikemike to sala makala ba accident. OK mo so mona ka buba ka ko ne panzana. OK mo bisa eloko bo isali so dineni. OK mo ba biloko mikemike wana c'est des problèmes. Trop de mikumba. Na ba chef coutumier ba komi ko réclamer. Que ba linga bo mangai bo na lo dénoncer boy. Est-ce que ça sonité? Ça sonne. Alors, bien bon, ça, quand tembo ça pour se retrouver, bien on remet à ma go. Tolobe boy,
bino bato oyo ya 26 oyo bozana bandeko na bino ya 26 bozoya kofilme awa soki tozwi yo tokobuma yo ozomona soni eza soni tala sikoyo santa ya lingomba kuna boye eloko moko kaka tya na motu na yo bapapa bazalaki bango misato tata moko mama moko amour na bango ezalaki nango bakoforsa yango te tata moko mama moko mais devoir ya bapapa 26 oyo eza pasi donc ezalaki na bakimbangisi baappuye bango mpona baréussir bamitala na teke baza bakousin ndenge papa alobaka na bango parce que bango baza batata moko plusieurs mama zona batata misato plusieurs mama donc na lere wana esengi sikoyo ke faut vraiment bakota mpenza na kati ya molimo ezala na 26 ezala na 3 yango wana parce que omoni soki likambo esalami faut tala wapi ezosala sens wapi ezosala sens moto akoya koloba na makambo ozomona azoloba mpe kitoko mais otala est ce que likambo ezosala sens e na kati wana soki oza na mayele mpona likambo oyo ozomonaka ezosala sens ezosala sens ke papa Simon Kimba okianga netant ke yaya aza liboso akamba baleki na ye eza likambo kimokonzi te papa kimbangisi barespecta babana ya bapapa lokola kaka batata na bango ntango bango moko baza bapapa misato baza do likambo ya kiposte oyo ya boye eza eloko te papa zako azalaki kota balikolo kuna ti bazopesa bahonneur nyonso ozomona papa diedona azalaki kote kuna ti ezopesa bahonneur tout si papa Paul azalaki na nyangaka a 0 mètre na mokoto te papa Paul azalaki na nyangaka 0 mètre na mokoto te na kati ya nyangaka wana pasteur azalaki wana pasteur paroissial papa Mabanza epuis papa Nibaka bato wana bapapa wana bango bazalaki bata baposte batitre bango wana te papa azalaki na titre te mais azalaki likolo na bango papa ye moko pepe aye wana papa ye moko mpe aye wana bia libola lifinancie nani jeune moto azalaki na ye wana abimi wana azalaki ata na titre moko te papa ye wana papa Paul aye afukami papa bia likolo bana ngai tosala ndenge ezosalama sisala esali combien ya boye tosala mbala moko papa bandi koteya bakimbangiste papa bandi kolakisa bakimbangiste papa Fumalo abandi koteya bakimbangiste abina bina biomoni ndenge mbongo osali montage boya monene oyo parce que mwana na ngai amoni ke alakisa bolingo na ye epai na biso batata na ye yango bomoni ya ye awa ntango na yoki montant bosali nabi vraiment donc oyo eza kaka bobandeli ngai na bamama na bapapa na bamama tobengi Paul topesi ye félicitation na ndenge ya dynamisme oyo aye kolona awa topesi ye félicitation mais papa ayebi ke na kuna pa mokonzi aza kuna ti mais mokonzi wana sikoyo papa ayebi ke mokonzi na yo eza likolo ya mwana oyo yanga oyo te na ndenge masolo ndenge lingomba na biso ezaleli ozomona parce que papa ayebi alobi yango mpe kuna alobi ke bolinga bango bazala ensemble bozwa kaka papa Paul te botombola ye ka moko te bosepela nga kuna kosepela mingi so bango so batie molongo baye awa po bango bino bozomona oyo bango nde baza relève ya biso eza batata pasteur te bo kote na lobaki bongo te mais nga sikoyo nalobi yango eza batata pasteur oyo bafandi wana te bapapa Mabata papa Libanga te bato wana te papa atangi bango te atangi bano ya ye ayebi bapasteur baza na se na bango bana besoin kozala titre te abi bango nde bazali barelève ntango biso tokozala te bango nde yango wana bozwa moko te botya ye kuna soki wapi sikoyo soki oyo mosusu aye bokosala ndenge botya bango bazala eloko moko siko ntango otali wana oyo kotala susu ke ntango bapapa bazoreklame ke ntango tofandaki ensemble tobi yaya leka liboso encadre biso baleki me bokeka na systeme wana ti yango mpe bino na droit bokomi kosala lelo papa Mbenza okye wana sikona nazobeta na pointe na nkama aza so conseiller te na banzembo eza kobima
Kolo Yesu azali jeune, ye papa mbenza. Mwanangani ya papa Simon de papa mbenza. Kolo Yesu azali jeune, de papa. Moi, John Aibolo va bien. Jeune. Kolo Yesu azali jeune, de papa mbenza. Mwana. Akeli banda libomba de tata wana. Babengani eto contraire kutu babetu maboko. Papa, likamboyo. Ezalaki ya kobombama. Ebimi na bana papa zako. Balobi ale, ngonga na ngeko ki foto lobango. Likambo ya papa mbenza Nkolo Yesu. Foto lobango. Mama na libondeli na nkamba sambela di papa. Tango sikoyo, papa sikoyo zako ya sikoyo, tango zako ya, ale papa mbenza, yo tuni wana libondeli. Papa fumambanga yo tuni. Botala démarche ya papa mbenza, neti nani. Sikoyo zoko si neti yo papa. Yo mga bizoko sa ba réponse na de la prière. Ozomona. Tanga sisi ba dénonça ango pete ba lobi pe lo mokote. Avec ma Kolo Yesu azali jeune de papa mbenza. Mwananganya papa Simon de papa mbenza. Oh, avani na kamba. Oh, yelu selebia. Demo za kitokwa. Kolo Yesu azali jeune de papa mbenza. Mwananganya papa Simon de papa mbenza. Kolo Yesu azali jeune de papa mbenza. Mwananganya papa Simon de papa mbenza. Oh, avani na kamba. Oh, yelu selebia sika. Zoa nzembwana. Mwananganya papa. Na ozwa oyo. Avant la pour la temba Colombie, parce que la Colombie mais arabien ouais. Colombie mais to wana ya monte. Oh na ya maman saludo wana basala bien. Oh basala mon bien. Kolo Yesu azali jeune. Vous voyez le jour bela sala kinzo mona tok. Avec le mapoko. Mais balwa ke baronya so baza la côté. Malembe banu opusa. Même na kit musika on poussa musika. Baza ba conseiller ba poussa. Tchale papa il fait bosso. Malembe ba poussa pe kit malembe. So ba mon ba tali muke ba contrôle ba pousse pe même muke. Ba so poussa ba centimètre ale comme ligne mort. So le protocole mo ba bu ah mais bocha papa nzamba ça kuna bocha. Oh yo éviter que fruit déjà que yem Nkolo Yesu. Vous avez un problème. Et tes papa, il me semble papa, pardon, le bain, mais la cancer qui, dans tout le bain, tu m'as il m'a compté. Vous avez donc, politique, il y a moi là. Kolo Yesu azali jeune, nzembo officiel, bazo yemba on a 3 égale à 1 kuna. Tata wana asali nzembo. Ezali na zala mo quelque part. Sukuna no yoka mote, e utakuna tata wana le razo yemba mama. Azali na nkamba, yelu selemi ya sika. Ngana esala bino bala mususu awa. Okomona ba inspiré ya kuna ba kozwa nzembo ya Jomak. Ba kozwa nzembo ya Jomak. Yo Jomak ke bana yo ozali kotungisa nkamba keba. Yo Jomak ke bana yo nkamba ezali nzela lobiko. Yo Jomak ke bana yo zoka base yo ozali kotungisa nkamba keba. Yo Jomak ke bana yo nkamba ezali nzela lobiko. Siko wale nana kwa na tenor ozomana biloko wana. Donc nyonso wana baventir na baventir. Siko yo ye na lingomba po bikisa molimo na makambo ya mabe. Ozobeta maboko na makambo ya mabe. Ota tata munene asa pe cadre akenda msala. Na msala mama banga kayala ta travail. Soba yego akoto mama mkonzi ye wana mkonzi. Mais soba komi na église ngoto bobo pena donc ngoto bobo. Omona mama na ba respecta kaya za makambo bien pena mais tanga akoma na église. Donc azo ndima bindimila makambo bobo kaka. Omona mto salinze mona ye wana oui azo beta zo limisa moto. Donc le kambo zo mona kezo sala sens ti. Donc tant que nous kanisa, au moins maintenant que les autres misa figure té. Ou bien ceux qui figure moko ya mabe et bimi wala. Mais on dit bien attends di maga. Donc tant que tu kotala ba biloko na nyonso, ndenge nini tokozala malamu
les lots de la bande de bandeli, coronavirus, bah scientiste de bah monique, on irait même le vaccin ou ana. Et nous avons vraiment l'impact dans le temps où on l'a été. 9 mois 4 ici dans ma casse. Parce que corona a dit bon ta souci ya ma casse pour les gars. Ya on la bande de bande ba que ceux qui ont ça la makambo moko allez les bande ba corona ba le bien temporaire na za surtout aussi comme ça na ko zone la pena bien. Raisonnez bien. Parce que vous allez nini ya sika, zo vivre dans mon siko. Ko sala na place pour ça ils ont mabete. Mingi bokolo ba to pesa priorité siko ya kubo moko ango ngana zo lo bana bi so ko za pena mutu oza motema malamu. Normalement il pas ya ko cha pression, ils ont ba ndeko ya 3 égale à 1 kuna. Parce que tout le monde qui n'a pas papa ou ya mokoto, ba sali nyon so pe maboko na moko za ko fumwama. Ba lobi to za prêt. Même papa marteau à l'obaki yango. Ce qui m'a dénoncé qui nous chef spirituel à bolo banazana ngo posate. Et donc la limite. Attends au fan ça na bambu na yena fan na na suga kuna. Na problème ti. Mais bande ko yankamba ba limite. Donc il faut voyer ba missile ya ko tinda ba missile ta bo tinda ba missile wa. Ozomon papa pour la seule interview à lobby yango. Que même quand la chikosoka papa simoke na lobby que na koti kango. Papa simoke na papa pour yaka na otino na Kazakhstan. A boite ga musika kuna na Kazakhstan. Papa bina kondima na okele Kazakhstan. Lobby kuna mona ba filmanisa ba Kazakhstan ne ba komi. Ngam bene ni angolais botika na anini yango ina liboso abat. Ne pas prouver le contraire. Pour ne pas s'arrêter que ba boy o ba ngolo ba kana TV na ika lokuta. Mais bozo kotika ba papa ka ba yokanga et puis ça na kanda tamba ba lo ablo kwa. Ba papa ka ba sanga na ka ba sanga. Ti ba papa o ya mokutu basi ba laksi nyonso ki baza prêt bandima kusangana na ba ndeko na bango. Mais ba papa nkamba retour. Ne siko bazo kima. Zuma taba yana mon protocole azo ki na centre na ki a l'équipe mon protocole place wa. Ata na cadre ya famille. So ki même na cadre ya famille. Ba kute na bango. Tout ça même ki OK ba kamota ba la place bazali. Ayo papa mona ki ko tala ndeko na ye. So ne singa bo pe na ki la centre na ki na l'équipe na ngabe a bona na sala nga kama sala kuna te to so liga ga ya bu ale. Mutam ta ke pa na so na ina ke nkamba na ke na nkamba. Na zuma bela nkamba so ma nkamba. Na zana muta kuna te ça peut problème te. Parce que ba non ki mbani sa sala. Mais pour bloquer tout le monde ba tout le monde va bloquer ba système pour na ba intérêt pour bazo se retrouver. Bon longo la coupe na mitu na bino. Que la papa ma a ko la financière boy pour azo souffrir té. Alors ba ki moi ba proposer 8 millions. Bon mon mi ko la musique de to na konati. Kala te peso si la na moi. Na bon mutu na bon soto boy, azana rien à envier. Rien. Mais pourquoi bazo linga? Papa Paul Bonaki bon mutu na bon soto, azana rien à envier, rien. Aïe no va envier na nsoto na mboya na moteur. Ako ba pe kale mutam ta fana marque na nga ba fana marque na. Mais pour na nini, aso mona ba oya bon so ke na ngola, o ke na tali na parking na ngola. Ba voiture gaga ya papa ya mboyo omona eza na plus de 10 voitures na parking wana bandimi gaga papa yango ba biloko bon soto bokolo bate c'est belé mais alobi aza prêt à abandonner yango papa si moi tinde na Kazakhstan petit frère kende ko sala kuna tozi paroisse moko kuna kende ko sala kuna. Papa, on dit qu'elle est en Angola bien. Mais ils ont travaillé ensemble. Et là, pourquoi Simon qui m'a dit que tata baza combien 23. C'est une bonne sanité. Est-ce que dans mon culture, on a 23 pays? Parce que papa, le baki, c'est pour ça qu'il m'a dit que c'est bon, il faut que tu fasses un libo. Mais la volonté à tata na bango, alors baki bango baza ba relève. Relève les pour le bassin où ils ont remplacé. Ils relève. Zuma, ça va relève. Donc, la période où donné, il fallait que ça la makambo. Et ça, le rôle de Moussala Mogo est à wana, n'est-ce pas,
alors que tu peux s'immiser à l'américain. L'américain, bazou, va lui aller dans mon salaire, on est les alliés, tout ça, peintre, électricien, tout ça. Allez, bah, toi, main d'œuvre. Bah, tu vois, 500 personnes, bah, toi, main d'œuvre, bah, on va salaire à miser. Tu peux si 10 ingénieurs, bah, ingénieur, ouais, il y a électricité, bah, ingénieur, il y a boué, bah, ingénieur, il y a maçonnerie, il y a boué, tout ça. Bâtiment, on a un allez, 10. Main d'œuvre, bah, 500 personnes, bah, PC, bah, dans 3 mains aussi, là. Si quoi, yo, bah, tu vas cueillir, bah, bomi, 350. Bah, américain, bah, il y a la main d'œuvre, bah, bomi, bah, 350. Bah, milice, moi, est-ce que, misère, là, et aussi, là, dans 3 mois, il sous-té. Parce que main d'œuvre, ils ont dit, la vie à monter. Donc, si quoi, bah, tu vois, bah, comme obligé, faut, si quoi, yo, bah, salam moko, mutu moko, mais salam belé. Et vous, comment passe, mais qu'est-ce qu'on a l'air à corona, boy? Na ba misala mingi, bah, tout ça, bah, ça, bah, parce que vous savez bien que la matin, et na corona, na corona. Si vous vous retrouvez, si vous avez staff, na bino, vous avez 50, vous avez 25. Si vous savez combien belé. Donc, il faut compagnie de bien engager bateau à Sika. Bateau à Sika, c'est difficile pour nous. Et bien, on va dire, ok, donc les gens, tu fous d'abord $25 par heure, tu commences sur 35. Pour la prime, il y a des salaires ni nous. Donc, et puis, nous salaires, vous allez aller à mon côté. Parce qu'ils ont des moines. Donc, main d'œuvre, oh, papa, mon ami, que main d'œuvre est coquille pour nous servir pendant la période moko donnée. Parce que nous sommes toujours les cas. Si vous avez main d'œuvre, vous réclamez que ils ont belé. Et c'est belé. Pas c'est belé trop. Ah! Vous avez tous un problème. Donc, dès que tu as comme la centenaire, tu as la centenaire ou tu as la mort. Bicho tozo mona le 6 avril, mais yeba que 2021 oyo mobimba. Considérant mon ndenge moko. 2021 oyo mobimba. Date wana moko wana ya le 6 avril. Eza ka date ego yana mo wana et puis leki na mo. Mais 2021 oyo mobimba et même après. Parce que pas nzambe zalaka avant ou après. Vous comprenez? Donc 2021 tout ça c'est quoi en mars. Donc, on est avril là. Donc, on a 8 mois parce que mon toit dans la façon à message a changé. Ils sont pas tous à bon. Ce que le message est comme normal. Même à temps où vous allez vous battre, vous voyez, les gens papa a péci, ordre, kuna, soirée, kuna. Donc, c'est la vidéo en bon moment. Donc, soirée pleine de dimanche. Est-ce que vous dites, si ça vous dit, mon Dieu soit comme conscient. Mais là, vous, mais là, on jamais à surprendre la bateau. Tant qu'il y a un commis confortable et Rwandais. Parce que le 6 avril, date on a vous avez qu'on a 0 et tant qu'on a le 6 avril à l'automne. Or, et ça avant ou après. Donc, il y a un baquet, tant que vous vivez, quand là, causer les côtés. Ce qui va se misala, sala misala. So ça la bato yoka na bangote yoka na benga loba tukanga e nalina ba nintali. So ça la bande mono na 26 bien à 3. Boyo ka na bino. Bongisa relation na yo na nzambe na yo. Na kosa la référence na ba recommandation na yi. Otali makambo ya loba. Oyo za ba recommandation yake na mibeko oyo moni ki ya monde fo sala landa ya mo. Et puis, Vanda Kimia, Nzambe à répondre. Vous comprenez? Parce que ça, tout le monde va manipuler partout. Rapport qui est la RDNC. La PCM quoi? Bon, voilà, on va se Sima. Mais il y a Azui. Il y a un poteau dans ma ligne. Bon, salit, salit, la bonne belé. Donc, il va péci. Mais, on va bien dans mon sunimo. Parce que maintenant, on va s'arrêter. Mbongo utawata. Isa mbongo titsani. Babendi musuni moko bo ale yango la kendezwa. Et là la directeur programme kuna ale ye mo pesi. Nani kuna boy tout ça. OK ne pas général Kasongo kuna mkonda ba policier. Ale suka le pe mo pesi moi yaye. Boy tout ça. Bo futa.
Pour nani, bato là-bas, c'est maintenir la position. On peut s'arrêter dans ma cam. On va me si on a déjà sur la poste de moi ça né. Ce qui batu ya mokili. Ba baloli elongi na bango et pas ya nzambe en masse nzamba bala elongi na ye pas na bango. Donc ezali campagne ya bana nzambe ba convaincre batu ebele ba yeba conscience ya ba comprendre likambo na ndenge ya malamu. Ba mona ke loko zo bo mabiso ya ngoyo makambo to bokaboneza bien te. Eloko ngana kwa appuyer ngote. Y compris bateau mais vous avez ça pour benana na mafuna bo benana d'abord la kena na 26. Nkora méchanga. Oza quelque part on a des bichons makambo non. Oh eza bonzambe te. Oh, ba lo nkambe lobby non. Tata wana balongola ye tata na ya commission ya mise balongola tata na balongola te. Assemblée la ya. Et puis la paroisse va montrer que c'est comme ça à l'ongwate. Ah oui, à l'ongwate. On a besoin de se le banal comme on a gâté. Au petit papier, on a passé le liam. Pour aïe qui a bundé le compte d'imanaï. Donc il y a des gens qui osent comprendre. La katanda qu'on a fait, on veut comment on va comprendre. Beaucoup m'a éveillé. Il y a mon salaire à presse. Qu'on informer. Qu'on former, donc qu'on éduquer, qu'on divertir. Il y a un moment où on s'est dit, mais même temps, on sur ma cambo, oyo, et qu'on tale ça, yon dengue, qu'on tale la macambo. Comme ça, ceux qui battent les bélés, comme il le colle là, yo, allez, bah, vous allez être conscient, ceux qui comme tout le monde, aïe, à peau, aïe, à l'oubli, comme on a salité, allez, bah, j'étais qui parle, oye, suis. Allez, quand il m'a dit, il doit y avoir terre, il doit y avoir terre. Allez, tant en temps, il va y avoir cambote. Ah, ok. En tout cas, il y a la vitesse, pour zone ici est normal. Y compris pas ça, quoi. Dis papa Benza. Aïe, on a beau, boy. N'est-ce pas que la santé, on a pas sec. Papa Benza, il y a résolution, oye. À moi, il y a deux personnes dans la zone ici. À cause de Moutou. Allez à côté. Après ça connaît une solutionité. Mais vous avez bololé. Vous avez dit là. Vous avez dit là. Tant que vous pas Afrique, on peut écouter. Au contraire, il faut que pété. Mais vous avez bololé, vous avez dit. Mais là, vous avez dit, vous avez dit, mais là, vous avez dit, vous avez tout ça qui bololé. Les alliés de mon client, ils sont tous à détruire. Bah, on va voir lobby, tous ceux là, bah, salité pénal. Vous avez vous avez la salité. Ça va bon, c'est que ma camarade sur bien. Et l'eau qu'on a période nango à Tchéamo. Bissomo toya le to bomi mendevre. Voilà, tous au baby sango. Moussala oh, c'est là que ça va la pétang mogo donné. Ils se sont retard. Que c'est là qu'on m'a cassé beaucoup de temps. Mais même les ça m'a cassé retard. Parce que tu as une mission. Tango et l'oko. Ce que l'on connaît ça, on a été retard. Mais yo continue à avancer. Tant que comme on a aucun ko zone sa mituna. Na Bible zali. Oyo ba pesa ki yo sali na moni. On a kunda ki yango parce que tata nzambe yo oza na puissance makasi. Oza nous a besoin d'anga pour monter que nga fona multiplier yango. Et pour yo koko récolter bisiko lonité. Yango na kunda ki yango. Kolo sa lobi ba ko zuwa wana oza na mo ba botoli. Ba bakiseli o ya sali. Et ba zuyo ba boaku esika ya mabe. Oza musali mabe. Et comme si on s'allait là, toujours qu'on avance, mais toujours qu'on kundi, toujours qu'on s'allait la tête, mais toujours qu'on kende. Toujours qu'on kende. Mais si n'attends à Kalawana, on a réalisé ça pour les mon konza kenda qui voyage ma kozonga. Aya kotala ba mo soki ba sali. Na ba talenta o ba zwaki. O ya zu talenta zomi, o ya zu talenta mitano, o ya zu talenta mibale. O ya zu zomi a multiplier à comme na 20. Yo tu vas passer ka moko, OK kokunda. Dans ça la tête. Quand on compte à zomi, on peut s'y avoir raison. Ah, pour les moments arrêts au Cabon. Ah, pour les gens qui banana yo, bateau, banana yo, tu les tires là qui besoin. Ah, pour les gens qui bon a raison.
mais tango alobaki na micro yokaki te ke bozala na bolingo oyokaki te ke kimbangisa ko kozala na kimbangisa ennemi te oyokaki yango te bakobotola e bakobwaka yo na esika mabe peu importe makambo osalaki anga azalaki na nkama na kola libanda wana na mise na tongaki mise banini tusa bakobwaka yo esika ya mabe bakobwaka yo esika mabe parce que bakoza mosali mabe donc centenaire 100 ans ya eloko nzambe asalaka likambo soki ose retrouve ndenge yo oza na nkamba mpe oza na kati awa oza na 26 oza soki ofandaka na ndako kaka misapi nga na asala boye te parceke ye kuna bango nde bana na otikilaki biso te elokola neti na ntango ya dan ndenge wana ole bafukama basenga pardon nyoka alakisi nyoka bakosi ngai ada kasi mwasi opesaki ngai yango emema biso na etumbu wana siko yo ozolakisa ngai mosapi avant koma conscient akolobaki nalingi bokabwani te kobandana na nga moko nalimamba bokabwani te nazali nalingi nalanda barecommandation ya bapapa misato batikela biso kaka misapi yo bozolakisa misapi okotala mpe na nsima na yo ozomona makambo eza mona na nsima no te donc toujours kocontinue koavancer bato bazosala baza kosala bato bazosala baza kosala baza ebele na 3 egala 1 wana na kamba partout babengaka bapapa ya mokutu lere nyonso e papa bolembisa biso e papa bamakambo biso olinga yango te wana baza bavrai bandimi joma ndeni kuna tosolaka tosola mpe bien sans problème ozomona abeti mpe matolo mpe azwi mpe mwanani ozomona bien sans problème mais yo omoni mutu moko boye ta mosu mutu wana aza ne mongole moko boye yo oyebi te olandi ye parce que ye aleki kuna azoloba katembo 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 olandi katembo oyeba okomi mpe na haine ntango azosala basongisongi wana bahaine wana azofinga bapapa otala na frigo na ye aza na masanga kuna otala na congélateur aza na makoso ya ngulu atondisi bameshe na motu asalaka makambo nyonso bandimi basalaka te ntango mpo azotonga soki molunge ezalaki omona bete monene wana boye yango mpe bango mpe bakisolge na bango mpe antuka vraimen surtout wa mosusu wana pena donc azotala oyo ye azosala te misaki kaka misaki aloleka waya kotuna yango ba ngai te bandeko bana na yo otikela biso bazaka oyokana te ngai te yango nafanelanga na ndako un vrai kimbangisi qui se respecte akovanda jamais na ndako akokende kosambela soki aza na opportunité wana ya kokende kosambela soki aza na mboka oyo esika lingombe ezali akoke kosambela ozolakisa mosapi mpona ezali nyoka yo opesaki ngai yo oke kosambela te mponi bandinga bazosala mosala bandinga bazotonga mise bandinga bazosala mpona ekola misiki yo osala te ndenge desordre ezalaki kuna kasi nyoka te olakisi nyoka tala etumbu pourquoi yo ozofonctionne te ndenge mondimi afonctionnaka mpona nini oza na système ade babord omela masanga okende na baboîte de nuit makambo nyonso mabe wana yo osalaka moyibi oyimbaka na société na bino place oyimbaka wana mais soki oye na église okosala makambo ya église te parce que kuna désordre ezali oza motu ya lokuta oza motu ya lokuta okomona nzambe te oza motu ya lokuta oza motu ya lokuta oza motu ya lokuta makambo nyonso mabe oyo eza mabe okofandela sikoyo ordinateur nde na aloba boye so akotya commentaire na se atie commentaire bina boyebaka yango bino boye tout ça ozomona parce que oza na susi na yo moko te or matei nyonso oyo bapapa bapesaki biso eza wana polele oyo mpe bakomi na mokanda nzambe eza wana polele oyo moto oyo asambelaka yo so mona mpe bato ya nzambe baboya koyokana na bato na ngombe mosusu bakomi kotembe na bato ya leta bakomi kotembe mais eza soni 20 ans 20 ans mwana 20 ans aza ndenge 20 ans eyo ofandi na yo
Nde na lobi omona kenda na musala na ba respectaka ye. Amuso abimpa lati bozo mona pena mutu. Mais soka yena makambo ndinga kongo na makambo bolole pena bolole. Alors boya ki bolole na 100 ans oyo na 20 ans. Soka moni 100 ans, soit sous 20 ans tcha wana ya conflit. Et soit décision na kozala mutu mususu. Après centenaire faut zala mutu mususu. Yena lobi ba bisusu peut-être qu'ils ont protégé que e mbazon na ki nkamba. Mais là mususu pe osala calculer là non. Ndenge bato bazalaka ko osomba ba sapato moko veste moko bien ba soulier eloko nyonso kaka ya kolata olata yango jamais siko babikaba yango te ebele babongo surtout na poto mingi bana basi siko moliki eloko akitoka kokoko ozwi ofitikisi ozwi eloko moya eza moshe ba ofitikisi butale bele mais soko bina yebo zwati na kishasa mbadi biloko na ngai na lingao tobi bon po yeba pena ke eloko na zana mo besoin te na les derniers 6 mois olata en combien de fois ata na wazo se rappeler te donc 2 ans là ta moti mais soko balimba aider yeba zwa ngo bakaba aolinga te eloko na mais alata te siko azana biloko bana yebo wa mesana nango bakotisa kende moko boye masaka papa elia mape on appelle la soirée chela wana santaka bien na wana mais ba o mususu wana soit ke ba baxi mususu ationa na ba ticket na utala 260 euros utala 180 euros 65 euros de mususu ko pena wana so abi kaba akabate aso utiliser ngoti sala ngoti zoma donc azala ngo mais a utiliser ngoti azala ngo ibandika wana sala ngoti kaba akabate. Donc, yo, oza na kati ya lingomba, oza ku fonctionner te. Zui benga kimbangiste. Mais kimbangiste na we ezanga misala. Pona nini? Olakisa musala. Po bakoko ya na yo. Ozo olakisa papa jange na bime. Mwana yo libo sali kasi ba oyo tigela ki biso tala makamba asala. Ngana oke kuna ndengo na te. Mais aba, oyoka ki matei. Oyo apesaki. Yamwana bandeko et pas tozali ko kende na makamyo sur la lobby soko s'est retrouvé quelque part en tout cas soit décision que tant mutoko koma awa wale après le 6 avril après 100 ans soit décision loba na kozala su mutu wana ya kalate ndenge na utoko loba osalaka na biloko wana te mais ozokangama nango na netike okenda no pe kishasa mote okenda no pe nkamba mote okenda no pe amote donc on va le perdre pour naté bien là monsieur parent au salika aller sur 2 fois si on aime chez le kamo ya mwana qui est sur la keba ba beta ngamba tamso kenda no pété donc on a rien à perdre donc on a une possibilité de voir décision prendre là qui makambo te awate point ni bilo bablo wana non alors so ba bito beba no beba naté na oya l'église aya kasu ko sambela te wuro okeli tata wana salia moi qui dans l'église vous moi donc oya ko bima mo salima be o kolo so lobaki donc esika yo fandi penza comment on a teke loko moko ebungi po tikali mondimi mwana papa Simo Kimbangu donc tikali mondimi et papa Simo Kimbangu aza nzambe aza partout. Papa Simo Kimbangu atikali nzambe peu importe yo likambo osala ye a changé la raté atikali na eka ndenge yazali a changé na été zoma mwana bi oyebi na balo mo caractéristique ya mwana nzambe ezalaka moko na mwe ezali abonga na pamba te so mo mutu lelo azabo lobi azabo wana za elo mo za clair te mwana nzambe a changé ka pamba te mwana nzambe abonga na pamba te. Les lorsque tu es que mon abou donc ça changement l'air nios donc tous à la bandimi à solo na ba bisika tozali centenaire ya moyo au moni vidéo mo kamala mo partager na bandeko ndenge to tsaka na Kimbangu 21 ozwi yango o partager na bandeko ba oyo bozana ba paroisse li pa e bozali so bosali ba événement na bino au moni ko lingi mukili ye ba mo mona ngo botinda ngo biso tozwaka tout
Potindamo. Ne besoin de travailler na bato ba na Angola parce que basa ko travailler. Vous allez na Kabinda, vous allez na France, vous allez na Mboka nini, na page na biso ya Kimbangu 21 na YouTube. Vous avez presque ce qu'on a 11 000 abonnés. Vous avez presque 11 000 abonnés. Donc, chance les amis que ceux qui ont exposé à moi, bah te belé ba otala moi. Donc, bah te belé ba otala 11 000 abonnés, plus de 6 millions de vies na kata YouTube wana. Volume ça va ni nous ont papa. Donc, plus de 6 millions na kata YouTube. Donc, il y a koloba que soki to zwini na yo to tie, bah te belé ba otala moi. Donc, le chaîne numéro 1, il y a YouTube, il y a Église Kimbaniste, et il y a copier, style, tout ça, là, et on peut que la mini, et ça fait bien, des mois, pour nous, ça il y a papa Simo Kimbao, ils ont le vérité. Mouto a le balokuta, so ka lo cha mingi pour kangaye, pour mona yesiko. Parce que yo so ko lo ba makambia le kuta, et puis ils ont les camingi la télévision, et ça des avantages là parce que bato siko ba ba preuve. Comment ndenge na ba mingi na bande kwa ya ratelki. So ina zala ba wana le mingi na TVT. Na ko minimiser ba exposition parce que kuna nde bozana makambia mabe. Donc pour ba kanga bino na makambia mabe bozala ka kumsuma ka ba bundi na le ale limi déjà direct. Ba copier. Zomon ba copier. Donc muto a la vérité, ala la wa se préoccuper la moté. Kuna vérité zate. Et na prophétisé à moi. Ce qui te kozalaka bon mon côté. Ce qui te kozalaka bon mon côté. Et bah ndeko wana ba continuer pour diffuser ba direct na bango et puis ba yepena à 100% internet. Bon monde. To ba no droit ba makambo parce que l'air ce que ba to bazomona. Et puis et depuis ba to bazomona makambo clair. Ah, t'as la sikane. Ce que ba to bazomona siko centre, t'as la centre. Ce qui place la santé bon na ke. Donc, il s'en tremble, il papa follow, il tika la raboye. Hein? Donc, il s'en raboye. Waouh! Autant la golf, golf est changé comme la koto. Parce que bon, bandi, il va ça, et là, on sala musala. Si on a dit, mais toi, il y a un centre, on a filmé toilette. Balou, on a filmé, on a filmé, ça, c'est un documentaire. Filmé, benga. Et qui n'a la WhatsApp. Omona bandimia ngani omona bamoni satele kiminga le bakati matiti na komo. Or siko ba ko tchandal bandali partout ba bunsu bena kitoko. Ba bunsu mo bien. Ninga ba osana kama na mona place mususu. Osoma banda papa fuma longo atika. Nzoka ndeto sana ba centre belé. Ndeto ba centre la kewa. Okomona ba terre ba toteka partout na ba hectare soki combien? Moins de 5 000 $ pour rose ata ba 10 hectares. Centre de laquelle vous avez salam. Mais c'est dans Angola kuna. Dans Angola kuna c'est Viana. Viana kuna vous avez na clinique kuna hôpital ba tonga kuna. Na ba bâtiment administratif ba tonga kuna. Donc tabo mona ba image obi wow. Moni yasika e bakisani. Papa fondon ba bagli société. Ba koko na biso ba loba. Soki tata tigin taba moko. Tata tigin taba mi balé. Ce qui moi nous allons mailler au Baxan Tabamisat. Voilà pourquoi fuma longo. Les rasola qui n'a pas mouta na centre la quai. Aïe bisi ba mouta ba koko na biso ba loba c'est moko. Ce qui tata atiki ba tabami balé. Yo moi na so nous allons mailler au Baxan Tabamisat. Le centre d'accueil ne fallait pas entamer Baxan belé. Ne tout ça ba centre d'accueil est belé. Par contre, o ezakana déjà tout ça na ba zoteka. O déjà tout ça na ba tikela biso ba zoteka. Et autre, on a notre qui est en salité. Si on salité. Il est long en 2021, il faut pas y avoir 4 matines dans le centre d'accueil. 4 matines. On s'en va d'aller, on va bon si bien. On place ba samba la ba wo tonga mo pena ba sali foko la moko ya ndenga système asikane ba sala ba bon si bien que ce qui moule bandi ba to polater. Moyen zali. Oke bakota bakinkole wana tera munene basomya batongi centre de guerre sika. Et ça faisable parce que bande ko na ngola basali yango. Et ça faisable. Centre sika. Zoma. Centre sika. Mais et ça maté. Pour la nini? Kati o le salaka ezamabe na kati kuna ezamabe.
Ce qui mon limo et ça là et lambami qui to côté, libanda pe vous avez un problème. Parce que ça la kaka libanda te. Faut mon limo nan moutan au monde alors que nous ça là la conscience. Faut mon toi conscience. Parce que la kata mon limo na ye, avec la conscience on a te. Ah ça la te. Toi la matitsa ni mususu na koreki. Ne c'est la koreki wana, ba na koreki akala ebi. Mardi ba gêne. Puis la titsa la mardi ba gêne. Au moins, on va mingi. Si vous avez tant de la tout ça, monsieur, si vous avez dit, puis papa aussi, ça vous sale, ça va tout, à Robimawana. Moi, tu fais du banawana. Quand papa, on va aller à ça, c'est sur moi, ça. Les gens vont nous 1h à 1h30. Vous mettez ma boue, pia. Vous savez, sur moi, 20 minutes, vous avez un bon moté. Mais, le coup, la mon lit, moi, ça, on a mon tout et puis, les gens vont battre un bon moté. Moutoua na mbongo. Mais mbongo wana mswa nga futa mo loko. Bien na sala mo boy. Mais siko yo mo limo solo na ye bisi tala mo loko no no sa wana. Tala bobo. Ça ta mo limo ko solo na ye ali mbala mo wa telemi aki upesa. Pour mo limo solo na ye et convaincre ye. Papa zana liboso wana. Asali 20 minutes parce que moutoua yebi ke mbongo ngala na ngo eza makambo susu. Mais ta mo limo ko solo na ye et pesier importance ya ye acha makamboana acha mbongoana omoni mbala moko mutu alakani mutema kaka mutema azwi kaka mbala mo ayelo cha busula azalaki kaka nzo azalaki na $2000 mais yo yebi $2000 wana biso ezalaki mbongo moko boye ya makambo moko boye mais asakrifie yango parce que molimo elakisi ye ke makambo na yo wana yo oza nango wana eza moins important oyo eza important yango oyo soki yo osali bongo nzambe akokanisela yo batebele bakima me musala o baofuta ye mbongo boye akimi musala ndenge ozomona bato mingi na bana basala bamize wana bavrai bandimi baza kuna atiki musala na ye business na ye mosusu azwi mpena baekipement na ye ya business na ye oyo asubir abi ale tokangi ti mize kosila amemi yango aye kuna abi papa na kosala mpo na motu na ye molimo na eyebisi ete oyo ozosala oyo nzambe akopambola yo. Et comme on dirait, il y a mon comme priorité. Donc, mon limo est solo l'inaïe et convaincre et puis nous autres, il y a ça après. Mais si vous avez baza malade, monter na 4, et ça va mouta, et la explication vous allez place la salité, vous devez encore dire la propre. Mais c'est la centre de la reine de moi. En 2017, na mon à côté, j'étais qui a ça la répétition. Bana j'étais qui, clip on est dans YouTube. Betaka j'étais qui, Kasavubu. Luka. Ce que vous monnaie en moi, tu n'as pas un message, j'étais qui Kassavou, répétition. Ce que vous monnaie clip, on a tout dans tout ça. J'étais qui Kassavou ou répétition. Luka, le moment où on va répéter, l'attaque va la tenue civile, et la Sima, Mire ya centre et Pola, on appelle Mire et Pola. Donc, par contre, il était babique, place au biseau de ça, la répétition, on a 2017. Hein? Plus de 10 ans, papa va tiki biso. Mais en 2017, biso de télémia, on va commencer la répétition. Dans les bosso, il y a Mire Pola. Et va filmer, va checker Internet. Vous voyez le mal. Parce que Cathy, ils ont entraîné ma la bouteille. Nous avons diminué pour faire la place à salité avant de nous bien. Oui, au salit, c'est ça, les bateaux basus, bateaux seulement comme la maman, bateaux ma balpang, bateaux ma voiture, ma belébé. Si vous avez le rôle à Bololé, aux autres, elle n'a pas voulu vous aller coller équitaté. Équitaté. Papa, si vous m'avez l'air à se révolter, qui a dit quand même aux arabes. Bon, nous avons la mission permis. Bien, la nouvelle va ok. Mais, dans le même esprit, on a eu un peu qui m'a sur vous pour comprendre. On dit non. Ma campagne aussi là. Bien, on va rater mon ok. Vous voyez, ma campagne aussi là. Tu continues à faire la beauté. N'est pas ça le roi, tu salaté. Tu as un bon amusé, tu as un bon amusé, tu as un bon amusé. Vous voyez, si vous avez un bon amusé, vous avez un bon amusé. Or, les guerres, les alaka, tu vas faire des choses. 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 Yon nini na tango. Est-ce que vous voyez que ma apôtre presque belé à Jésus, ma bon ma apôtre ya Jésus et belé ma bon ma
Donc, l'excès maintenant, il y a des gens qui ont été mutu pe katane, kufi pe ya solo. Miracle pe salamité. Naba oui, je connais ba kimbangi, c'est bien ba kunda bango na libulu ba timuli. On dit on a kimbangi ça kunda kota, à côté de ma kundi, pa kufi pe ya solo. Siko yo eloko ya yo, ezo kufa. Donc, simple eloko ka eza ko kufa te. Eza ka to ko bengana yo libanda lingomba. Eloko ka elo banga ya mwana, ba ko bengana yo. Mais si on papa yuke si on va bengana bango par exemple ba bengani, yo bien va tourner ba bengana abala. Hein? Donc simple eloko kaka, yo yezo tumisa eza ka yemba di tona ke chassa mbali. Avant na. Vous comprenez? Mais na batu ba kufela ngo baza. Na volonté na yemo pena ba biso ko nime odai alibi na kei. Et a kufi pe ya solo miracle pe salamité. Parce que biso to mona na biso to na yo no moni na lo. Et dans la bololé, il y a mutu mwinu, pas yo zela yo wakufa yo. Vraie punition, il y a bololé, il y a mutu mwinu, ça a bongo. Dans tout le monde a passé. Il y a un moment où on va passer à la makambo basa. Parce que dans monde qui dans tout le monde a un problème, dans tout ça. Donc, vrai bololé, il y a mutu mwinu. Et tout le monde leki. Et ça que, yo, le colon ça bon zela yo gomona. Donc, au kufa, pas na il y a moins la punition. Or, bosani que, punition elle voit pas en mais la punition té et la punition té et la faux punition elle voit la faux punition pas en punition que pas l'homme sala comment on souffrir faux punition et la punition té mais zoba y a mutu mwindu y a africain y a Congo avec ka yo zela yo donc ya fanu ako que même sur la covid ko solo ma bena boité ake bena sombeli yombasu ale acheli yombasu comme ça so zimbasu wana so lo moni papa simo kimba kana ndasali ende ngola ya mwana moni ma ngona wasala wana zoba ya mutu mwingi azana niveau wana ya to bangaka ko bundela likambo oyo zo mona ke nzamba ko biniro mais batu wana pena andimi pena asali na nkolo yesu pena nzambe oyo zo sambela lelo ya zara kine boy mais ba quatrième mutu e katane ba kundi pe akufi pe ya solo li solo pe ke ici vous comprenez donc pour la ke soki nzambe ba tous ba sama kamondenge mokote soki nzamba pesi yo musala apesi yo inspiration ya likambo tele ba simana yango apesi yo ndenge ya koloba utiliser koloba wana pona kosalisa kosala musala na ye apesi yo mbongo utiliser mbongo wana pona kosala musala na ye oche yango au service ya papa Smoki Mba yango na conseil oyo papa ya ngenda pesa biso pour les gens na nyangana sala sport bato bake funda bango sala musala ya sport na kati église ba tout ça mais tant que na ba papa le na keso na ba fona ba bina na ela lukuta na ima mbalate bana na ba ya a to na ba Mendes je crois ba Charles bazala ki ba sportif bo bika église ki mbangis une vingtaine boy to ke to fo papa fo malonga lo bani ali bolongo la makamona lukuta ke nga na yebi no bino boy bingati na yebi makamunyo so bo sala elonga na kosenga bino bo sala yango na kombo ya papa Smoki Mbango po mingi bozawana boko tambola na bamboka ebele ya ndenge na ndenge kasi bomema kombo ya papa Smoki Mbango ludi kilu papa fumalo tango esili ale azwi kwa achena mutu moko kwa ya wana boyoka basango kuna na nyangao bat bafingi batenge da mbataka ya pamba na okwesa batu kao na mbata moka kao muta kwei 5 minutes azo bouger parce que fou c'est comment même atawa so on interview on a chose ça ba ninga na ça na sport ba force mo za ndenge moko bo mystique eza ndenge ba mo na ka ngiza ka lo mo ndenge mususu parce que on a force mo bo za ndenge moko boy on va aussi bien penser pour que donc il faut nous ya ndenge mususu parce que nzambe atanga chaka likamba chaka mo pona tango nyonso papa lo bibo mingi mo tamona ba mboka différent ba mboka belé vous avez l'autre ça qu'on a été vous avez donc abi mais bon mema kombo ya papa Smoki Mbango
bosala yango na koma pa. Donc nyonso nzamba pesi yo, ba capacité o nzamba pesi yo. Ba misu nzamba pesi bongo opportunité, otangi ebele o komiti na niveau kuna ni tout ça. Zo mayele wana, cha yango na makama ba simo ngimba. Zo mona. Ba nyonso ba pesi yo, cha yango, eza na mutu moko ya di pamba te na mokili. Oza na don moko boy, o peut-être mususu zo sala mususu ba sala yango te, mais ba pesi yo yango pour servir ye. Kuna nde ba bénédiction na yego ya. Alors, mingi tuzoke ne koluka makambo susu me pai oyo ba tie yo. Yo tiki poste na yo vide, yo ke pa mususu. Mais lo évolue te. Na yo simba, na sa commerce yo simba te. So na ke na yo sala boy yo simba te. Na ke bo me nini oyo yo ba pesa ki yo naturellement que oyo fo sala na mona nzambe yo zo kima. Ozo ke pa mususu. O vandi bo utiliser moto. Yo moko yebi parce que yo yaki pa mbate. Ce qui peut papa se mouiller, les gens appellent les bandes à Mboka, ils appellent la raison en haut. Ils ont pas mal. Mbadi. Non, le bâté, au bas du soleil. Sur le bateau, sur le mot, le bateau va décourager. T'as la macambo, Mbadi, macambo, ouais, on ne fait pas. Oh, yo, ce monde a mon tour. Pour to simi beko mingi yango akufite tata wana azana makambo moko na vina yana mbongo moko ala okufate pona wana ezana raison moko te oyo bosala ke okufate pona likambo wana ezati donc likambo ya kokufa na mutu longolango eza excuse wana te longolango penza même ato sali masumu ndenge nini masumu wana te kaka yango mutu okufila pona masumu wana même ato tosi ndenge nini okufila pona masumu o ba ko masumu ko boma yo eza molimo na yo soki molimo no ekufi yango mona ka batu susu amona kama malamu ya mabete po molimo za kokufa eloko oyo esalaka ke moto a reconnaître mabe elongwe donc okufi donc makambo okomona te likamba grave nyonso ya okomona okani osala bien wana ezali po tangu yo kokufa oke mbala moko kokozane parce que soki batikili yo conscience wana ozana eloko wana bako buko makolo bako bomo misu mais oloba papa Sylvain bozwanga bomemanga epai papa Simoki Angani bepa ya papa bobepa papa pasteur tango okoma kuna lokola eloko wana ezali oloba ke etala na salaki bona salaki boye na simba ki biloko ba franc-maçon na salaki bona zone sele boye na sengi bolimbisi bakolimbisa yo ndenge moyibi wana kwa aboma bato asala makambo nyonso me lokola areconnaître azalaki na eloko wana asengi bolimbisi ayebisi eke tokozala na yo mais soki si balongoli yango donc yo okufi c'est fini bato ebele basi bazwi etumbu wana na makambo oyo bazwi punition wana omona baona bainternet baza kokomaka bacommentaire asalite parce que tant yo ozaki mbangiste olaki kombo ya mususu mona tie meme photo ya papa Simoki Mbango Angani na profil na ye mais là azofinga makambo ya soni sikoyo ntango sikoyo bakomona ke mutu wana aza impoli bakoloba nini ke mutu aedike yo impolitesse wana papa Simoki Angani donc soki fo ozwa etumbu yo mutu okozwa yango parce que yo ozokolakisa makambo oyo ozoyekola donc tant papa Simoki Angani azoloba na micro oyo ozoyekola yango wana ke impolitesse otie photo na profil ya papa Simoki Angani temple Nkamba olobi nga nazalaki mbangisa Nkamba ale na se wana oye ozokoma makambo mabe ozoloba bosalite si baloba éducation wana ozwi yango wana kuna nde ozwi éducation wana donc oyokisi nzambe na yo soni soki nzambe ayoki soni etumbu oyaka donc yo moto okozwa etumbu ozomana tokoma bazoba ozomana okotala moto azokoma mpe tata mobimba azokoma makano boye tout ça donc yango wana esika yo ezali kaka analyse po emeka kofungola biso mwa mitu totala esika nini oyo tokomi yo etanke mondimi yo na vie na yo spirituel personnel yo nano ozosala nini ozokose préparer ndenge est-ce que ozosala ngo temporaire ou bien ozwi décision même solo baokato motu ozwa décision olobaki nga nalingi nazala susu ndenge wana ya kala te nazala motu mosusu pour la servir nzambe nanga
Yamba zali na mona lelo, nakasi to kombala sima ba